balobi King France Télévision ne makam oza bezuta ba film bien otala ba émission bien King France Télévision ne makam chaîne moko ya kanda aïe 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 balobi so toloba minti musala ne makam abonnez massivement la chaîne France King TV et pas Yannick Wenge Béton doit s'abonner kuna boyoka masolo tu ya politique masolo ya Congo masolo ndenge Congo zonge pas ba congolais nous attendons la prochaine mona mastana mo sala na émission trop bien Yannick Wenge na Yannick Wenge yonde makam King France Télévision ne makam musala ne makam. Bonjour, bonsoir, chers internautes, partout où vous nous suivez. Ça dépend de l'ère où vous à travers cette émission Espace Célèbre, où ils allaient représenté par votre humble serviteur, le charismatique Demix Mokuma. Là, je vois directement mon boss Yannick Wenge, ici Goza, big salutations et toute la famille. Je pense que le lot, comme Toloba, il doit promouvoir toujours jeunesse. Les lots na honneur, il y a qu'on recevoir na plateau nabiso un jeune, il est jeune mais trop talentueux. Par rapport à musala na salaka, par rapport à ba ambition na zalaka nango, a sipeli que lelo aya ko faire découvrir yango na média pour que batuba meka aussi comprendre nani o yazali. Moi personnellement, na yebi comment l'a été, mais il est mieux placé. Il y a expliquer qui il est et puis pourquoi apprendre au Musala. Et par là, je pars directement chez notre invité à qui je dis bonjour. Oui, bonjour, monsieur le journaliste. Dieu merci, Mokuma, le charismatique. Ouais, Nangolo, Tata Nzambe, Kimia, santé kitoko, vraiment donc. Ezomona. Talagar. Marié, célibataire. Bon. N'a pas les mariés, Libanda célibataire. Oh, papa, Kobanda Witi, pardon. Kobanda Witi, n'a pas les mariés, Libanda célibataire. C'est-à-dire? Bon, engagé. Hein? Oh, papa, Zala Claire Nabiso. Moi, à la plateau à vérité. En étant jeune, tu l'auras toujours. Comme ça, la jeunesse lobby était les mains, et puis tu bunda pour la moka. On prend. Ouais. Yo en étant artiste, jeune, aux célibataire ou bien marié. Bon, en tant que jeune, en tant qu'artiste, en tant qu'homme, on a un engagement. Ok, bon. Là, Yemoro Moutalobi, c'est sa vie privée. Tu as vraiment la carte trottée. Mais au moins, Boyoki, Azan a un engagement. Aza naba engagement. Engagement te me ba engagement. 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 Ok. Engagé, oui. Voilà. Merci beaucoup, chers internautes. Tokolinga ngai o nazana on a plateau. Na bandeko bazolanda biso. Ba découvrir qui tu es. Bazo yoka nazolo ba artiste. Oza artiste, peintre, musicien, humoriste. Artiste cinéaste, donc on va découvrir ce que vous avez dans département. Bon, ngai oyo ndeko na bino Epaphrodite kuya bientôt dit nazali artiste humoriste. Déjà dans mode il y a humour, donc on est le moins makila quoi. Donc côté humour on a peine ma solo ngo ya ngai pendant oyo so te sengi te développer on a peine 100% ezali et Epaphrodite on a ce qu'on va parler sur le plan humoriste tant qu'un humoriste na développer na comme Ibrahim. OK, voilà. Bon, biso ba congolais, bon non seulement ba congolais mais biso fan na bino to linga mingi to benga bino na kombo na bino ya musala. Ouais. Ki ba kombo a parler. Moni lelo ce tozo mona ba vi na biso vie de loin. Au mona ye komone a parler da vie de loin te. Ba vaisseau be donc on a opé sa pembo ti bisika baza sont des grands o bazala ke. So bazala moi ba te wana ba stress na mo vraiment so yo ki bango be olandi bango
Vraiment, donc, la PC va m'emboter Bissika Baza. La légende. Check. Voilà. Artiste, en étant jeune. Ouais. Ni ne poussa qui yo, aux jeunes, aux beaux, aux tangi, motivation ana. Yako zalalelo artiste humoriste. Aux qui en wapi, tobe ni ne poussa qui yo qui comme alelo artiste humoriste. Bon. Cause à la artiste humoriste, ils allaient et l'autre on a vraiment forcé qu'on crée un côté. De nature, n'a mut moro boy. Oh premièrement, humeur nanga. Ils allaient bien. Cause à la humeur bien, ils vont faire partir na domaine na biso ya ba humoriste. Parce que quelqu'un au yemoko en soi, azara déjà na humilité et ça passe à la humoriste. Ah bon? Ouais. Donc, la plupart qui a des humoristes ont des difficultés aussi. Pour moi, un humoriste, moi, c'est pas rare. Et après, dans mon arango, ils ont des moi 0,4% de difficultés au pesa mutukanda. Mais dans 99,1% il y a au pesa mutu il meurt bien. Et après tout ça, dans mon avis, bah grand, bah leader na Congo yo façon bah ça il a musala et puis ça il a envie n'a pas oser. Après avoir routine na mokili panzambe ko tcha ba dona ezana bateau yo na talaki on a mona une question na meki ko emboîter les pas et rotosa. Et rotosa et ça la bien et on peut ça moi courage peu force wana ya ko oser pe. Ya ko oser pe voilà. Ya on peut ça qui courage na force ya ko oser. Ouais. Au talaki ba grand mais au préciser bisoté. Donc na domaine na yo. Ouais. Tant aux autres là grand parce que mutuna vie né tous aboy au moins azala na idole na yi. Ouais. Tant aux autres là grand. Toujours banana je pense que génération na yo eza ya ba série ba mabokete je pense. Ouais. Alors na ba grand oignon sotozo ye ba lelo ba grand humoriste ba icône en mboka na biso tant aux autres là bango précisément nani ne ba pesa ki yo posa wana ya ko kota na kati ya poso wana puis le loko ma humoriste que tu es. Bon, déjà pour nous citer bango au bazar wa ba icône nanga o musu bango mo pe ba omie baté. Entre autres na citer déjà mon papa on a eu chance à ko kutana na ye tout ça l'année pe moi trajet mo bonakata mutuka quoi. Mais la zora chance à obéter les vérités moté. Le président l'a dit et sobé déjà que je salue. Ozali président pe leader munene na mboka au Congo pe na rôle bataille international. Oui. Le président c'est le chef de Alice Boy Fondation. Déjà PDG donc merci à trop donc vu moulai pa na yo on a inspiré jeunesse mobima na simanayo. En tout cas, nous avons pas moula, puis ça aussi sur belé koleka. Et déjà là aussi, non, c'était président Charlie Nongi vu de loin. Azali les grands comédiens, les grands leaders, donc Congo et puis monde entier. Et voilà quoi. Et en troisième position, Zoya, le président Hans Luzolo. Vraiment. Voilà. Le président Hans. L'homme de grignotage. Donc, il vient à danger. Donc, l'homme de spectacle avait essayé le scrap. Donc, voilà, danger. À danger, donc, dans sa route fort, on a assisté à un spectacle numéro 1, on a showbiz, mais en tout cas, merci. Je vais trop place aux alliés. Je vais mourir, c'était mort, donc il y a un danger. Maintenant, dans la carrière, autant que citer 3 grands, il y a un cannabis vraiment comme un idole. Maintenant, la carrière, et puis dans Moussala, il ou bien dans bandi carrière, il y a des avantages, où ils ont 4, où ils ont découvert,
yo en étant jeune au lieu construire vie na yo tant mosusu na ma mosusu oluka koluka osala musala moko boye utika ba dossier na ba entreprise pour na luka musala mais olingi na ko se lancer na domaine wana est-ce que ozomona ki ils ont un avantage oyo ki ko sala pe ke lelo to pe lobby obi ma papa irresponsabilité bon déjà koloba ke avantage pour nous la papa irresponsabilité nako pesa ndeti déjà exemple ya président Fiston Mafinga Saïsaï bon peut-être nako la sous-informé mais na limite que cause na muta obete na li solo que Saïsaï à part aux l'artiste a kena rotika va dossier quelque part pas commander ngazalelo na limite président phénomène à part aux l'artiste soga zalari azato azalaki employé na société membre quelconque donc ça fait voir déjà que notre domaine où il y a art et ça dia musala pour nanga il y a des boulots il y a des entreprises il y a place où na monique ngande funa bosser pour na zaper PDG mususu entreprise ngana ko fonder to na ko créer donc pour ngana zo art te le roi cop mais nous avons le roi boulot donc il y a boulot ok les lots sont na tchemaé libellé nzamba chesko loboko donc ba carpe roya ma pangu pe roya pour tout tchango avec tout ça là on a beaucoup du sérieux tout ça vraiment temps ya luka ke marambo ça la bien et ça na manandenge lobon et longo bani na ba norme où il faut pour tous les papa irresponsable de la langue. Mais apparemment, nakati musala na bino ngope nakati monde na bino ngope comme si buzo bezo lekana moi mingi. Tant mon système et réseaux sociaux yé, batunyo se komi a salelo konati na réseaux sociaux. To monique bêtise et koti moi mingi na monde ngo. O mona oyo na oyo baloba nakate, o anana okuna kuna sex tab, o anana kuna est-ce que yo en étant jeune tant que mon arabilo ko nyonso wana ba buzo ba insanité nyonso wana kati ya domaine na bino o milo baranini apport ya ba humoriste na kati ya mboka na biso to pe na éducation ya jeunesse na biso iko kozala nini. Bon déjà sur le plan wana et puis ça va pas si peu mao quand on est dans le baliboso maramu auto salara ba classe nango ezali toko kende ba classe ba ina toke to tangi ba art maramu tout mais avant tout ça ils aradon et puis et pas quoi mais outé pa nzambe quand là déjà bato yo cité wana ba grand ba président vu de loin ba président Ladi ba président Saïsaï na limité na don pe talent au bango bazanango na o déjà bango ba arriver ko imposer na art ya République démocratique du Congo et ça déjà difficile comment na bango ba tomber net na bakaya makambo wana na trouverango et lo moro ya kwa produire te mais na mona ndeza ka faiblesse ya bato ba benga mana musala na te bato yo bazalaka tellement d'imprudence pour éviter nini o makamwana eko causer na ba carrière na bango premièrement et puis deuxièmement na vie artistique mobimba quand là déjà makamwana ko se produire na milieu ya artiste ezalaka pas si peu soni pour la culture mobimba vraiment ezalaka pas si na romona ngo pezakelo moko ya ko encourager te na sengaka na nzambe soka ko pesa mutu nyonso oazaka chance ya robima liboso public azalaka na capacité ya ko se tenir devant ba posa misusu ya nzoto parce que on est humain mais même Bible zoloba faut ko fuir l'impudicité babito résister pas diable mais ko fuir yango et ko fuir yango ezana momba niveau baba ndenge ebele ya ko fuir yango parce que nako se permettre tenga tant qu'un homme d'abord
nazana mwasi na nga na lingaka tozana ba moment na biso moko ya plaisir et puis tozi téléphone to se filmer vraiment na mona importance te oyo ko pesa nga na sima nga moko na sale loko ngo so na luka na filmer ngo na ebité pona tala ngo liso sima to po esa vraiment nini vraiment idée on a déjà au bazwaka ya ko sala ngo ba mi filmer ezarada idée mo ya bien te et puis ko tala ndenge makambo ekendelaka déjà surtout landeli bato bakoya na bakawana force na bango sur le plan artistique ezwaka moi baisse quoi donc ezara eloko moko oyo artiste il faut balukaka ba tchaka moi guerre trop na ba relation to pe na ba vie na biso tozara nango or ya scène artiste Ibrahim ouais nazana tozokuta maintenant sikoyo na carrière na yo professionnelle tant qu'humoriste ouais lelo boye tozomona ba jeune bon là sans polémique na habité ceux qui na ngamu na yo oyebi bango pa izana jeune moko babengaka ye exaucé oyebi exaucé qui a là exaucé qui a là ouais frère je te salue déjà là depuis oyebi que ceux qui bazotala exaucé bazotala yo apparemment boza parenté boza famille moko bon cause famille moko c'est vraiment trop loin toza vraiment famille moko te mais je crois que toza ba moi ba to ba côté moko donc vous tendez ba côté moko to tendez ba côté moko on sigo boza ba très makasi wende yaza mwana mama leki côté kuna na famille na bango na mwana papa kutu côté na biso vraiment vous comprenez que Aza artiste tant vous azobeto abilo mususu boye vous comprendre ngo déjà maintenant sikoyo oyebi Jérémy Chaban le président Jérémy Chabani to sala ne coup de voyage nzela moko awa to za un spectacle mo na niveau pour Lungongo je crois que le 30 juin 2023 ah bon ouais to za une pena côté car moko depuis Kinti na Congo central mboka pour Lungongo to beta spectacle sikoyo les deux jeunes pourquoi on attend les deux jeunes wana les deux jeunes wana bayaki na monde na bino oyo tant baye bakuta déjà ba grand ou basala ba combo ou bison stoyebi bango pona kuluka ko s'imposer ou ko se démarquer baye na système na bango oyo tilelo pona bango la manière dont basala ba mona ngo kiza une manière pona bango ko se démarquer et puis ko se faire voir toyebi ki lelo exaucé bango ba benga papa monoko en même temps Jérémy Chaban est-ce que pour la bango basala bango oui pour ko s'imposer marque na bango moko boy mais est-ce que la manière ou façon ya comédie wana basalaka et ko ki peut ko apporter effet moko boy te ya mabe na société na biso na kotala lolenge nini au mona Jérémy azo finga batu tout ça en même temps exaucé koto yo tuneli kama bakatelo lingala sur le point là je crois bazab artiste en dehors ya bazab artiste bazab grand frère bazab bana na ba famille na bango pas ba responsable na bango ko luka déjà ko créer style moko boye na média to na vie artistique koza déjà leader to koza na niveau bon bazawana baza bato moko déjà besoin influencer société et quand on dit influencer on peut influencer qui est dans les deux sens dans le bon ou dans le mauvais kolandela ka oyo pesinga wana baza artiste bien sûr ba c'est qui ça rappelle ba ça rappelle musa na bango bien mais bien o ba ça les la wana kango yango to lobi exaucé qui a là papa munoko ba yebi ona ki papa munoko munoko oyo za nango tant que ozo ko influencer pose influencer donc ozo influencer batu kaka na ki munoko parce que là moi je me pose une question na bimaki na zongi na yokuta lifanto na palais maman na bango atunie likambu akateli maman bango voilà parce qu'on a tuni moi et toi tu fais ça pourquoi
Et l'enfant va me dire que non, papa, on a TV exaucé quoi. C'est que non, mais le Belasco pour artiste le roi ngam ta sali marambwana. Donc bandeko bosara musana ngo bien. Ils rappellent bien to sepela nango. Mais sur le plan wana, je crois que l'artiste il faut pas méganon quoi arranger mouki. L'artiste il faut mais un peu quoi arranger mouki. Cela prouve que sur le plan artistique. Ouais. Artistiquement boy, bazala no bana no ba commis vraiment na nyakte c'est-à-dire hormis babiloko basala kawana ba oza na impossibilité à s'imposer. Bon déjà avec Jérémy Chabani na moni moi style ngo meki ko kitamo muke. Po ezali mo makasi e ba on a ko collaborer trop ba mi ba en exaucer. Po na moni net exaucer mutana ko meka ko exciter Jérémy na moi kopwana ya kolobaka moi ko finga ko répondre bato insolemment. Ezali moi stratégie o e permetaki bango ba monana. Na minute o da ba monani. Et za nango mabe vraiment te so ba changer cop yango. So ba meko changer cop ya kolobaka mabeti ba ko bon loba pe moi bien. Est-ce que ceux qui va changer cop ouais. Au moins ateki ba ko tango so ba ko limwa na bon ndeti ça ya bandaka cop na makaku mbwa. Les logo ma pour la ta bien. Mais makaku mbwa est différent na wana. Makaku mbwa ça ya finga raté. C'est-à-dire pourquoi ba grand obiso to yebi tant ba yaki na monde wana ba s'imposer qui rien que na posé qui ça sans toutefois pour ça là ba biloko bango peut-être ba osala lelo. Siko lelo bino génération montante au boza comme ba jeune étoile. Mon ami Nicho beaucoup de gens bazolanda parce que Kin France eza chaîne moko et même boss Yannick Wenge boss Yannick Wenge donc ba mota trop tala yo boss vraiment. OK. Na pas son numéro là donc c'est un jeune mais boss patron à son bien. Ba ta bongo ndese ngata na mboko. Voilà. Donc ba s'imposer qui sans toutefois ba les kanaba bilo moko boyi ya ko ingérer batu yo katara ba mangala. Est-ce que jeunesse ya lelo bozo za une capacité ya ko s'imposer rien que na musala na bino? Il faut beaucoup de ça biloko mo boye ou bien beaucoup pour créer ba base ou bien zake inspiration des ozanga bino. Bon déjà jeunesse ya lelo ko zanga inspiration ou quoi je crois ils ont vraiment bon otene ko lobama. Pour so to longo lindeti Jérémy Chabani na exaucé kiala. Na habité soki ba jeune ngo baza souci ya ko citer ou bazo tomber na ba même kawana. Bon toza vraiment moi ebelé o toza na biso na makambo wana vraiment te. Pour exaucer nene Jérémy ba trouvaki moyen o ya bango ko bimela na vie artistique ezalaki wana. Kota la pe ndeti à part bango mi balé na kana tour ya bato batourna na bango bato pe balandi makambo wana baza vraiment ndeti te. Par contre zalara bango mi balé o batomé na kawana. Et le reste ya ba jeune soit artiste bazo ko évoluer autrement que vision o ya bango wana. Et avec bango déjà ndena utika koloba ça ne vaut pas la peine car ya continuer net na branche wana. Ba yebani basali déjà kombo na art ya Congo na ba humour na ba comédie na makambo ba arriver déjà ko ça là. Donc je crois que ezala nango mabete pe ezala risque te na carrière na bango so ba changer la manière ya omemela arango. Pour net na minute on a habité ceux qui aux une chance ba bengisi on activité to na fête bien na moi conférence morobo ya bataminene mo condition tunyo question so ko pese réponse wana ndeti ba biloko ba bimisa wana mo kondi penato responsable moroga ya mutuya atunyo pena question so pese lingala artiste Ibrahim ozo mona te ki lelo boy peut-être yo soki ozana no konité ta mosusu parce que au CPL na ote kokota na ba même style wana so peut-être kokota dia na style wana ta mosusu melelo boy au moins te ki bango bazaka même na avancer ma casque. Bon déjà koloba que soki naza konité bon peut-être pas na excusez na bolinga la pauvre peut-être pas na yo mutuzo no chance ya rotala vraiment pe roye banga vraiment te mais déjà bato balandanga
ndeti na TikTok so beti na Ibrahim Kouya 06 nazo de ba contrat mais ma question là nazo tourna yo ça ba question ba téléspectateur ne bazo tindela nga ngwa c'est ça le problème ba téléspectateur wana ba tourna yo so bazo chance ya otala ngata na TikTok ba comprendre que na koni pour na travailler na collaborer na le grand artiste no ya mboko bon problème est aboy au moins batumi balonga na tangeli wana baza quand même na CV na mboko so yo au sala déjà nini OK moto pa ko fanda vraiment boy atali qui était ce gars vraiment est formidable moto ko fanda bena bo atali t'es net boss yani wenya ko fanda ma watali non Ibrahim il faut l'inviter d'ailleurs ça il a il a parlé tout ça bani déjà avant pesa un numéro na signalé de boss Yannick boss lo moro boy rozwa kala mingi te awa obenga nga kutu na signalé de boss ki boss obenga nga voilà pour boss ba téléspectateur bola nanga déjà tenir scène nanga un danger voilà donc tenir scène nanga on est belé tout ça la humour à part bateau ba forme naé ba danger ala ta ba bien ba nini mais ba obazaki ba na ba tenir moro bien spécifié bateau ba genre ba tenir so taliga ya yo sara humour ya yo amta maboke na bateau wana tout ba sala rana so toi 10 dollars tabateni oyanga déjà la maman na difficulté retrouver mais boyo grimacer batuka na teni ka artiste ata yo grimacer biso la teni ou bien déjà la besoin ya art tout monde a négité moi la main ya petit plan o donc c'est ça mais na tunika question yo so mano galette mon nzela te kapo yo kisolo et voilà yo mo bi sa réponse mais na évidemment na va parler ma mère ndebo na ba wenze to bani no so matangu ba mo bo ite kapo yo kisolo ba kalinga mais ça les ma do yo kino ka de solo o comprendre de que na solo c'est que le mo apie batami wana mais vrai ou faux Exaucé plus grand que yo na bato batala exaucé ba lo exaucé bon bato batala nga ba lo ba nga na bon pour na yo mo aussi autant on fan na rapina bo fan di pina so tala kiti ngai pina ni na boye noko na la nyak tout ça so ba chenga ma scène mo na exaucé na liai si pour na yo mo na pina yo na exaucé nani bon so les opportunités ya mba président la die sobe qui a afin quitter un jour l'accès photo nanga tout n'est président est-ce que j'ai nous à ça n'arrive président est sauvé déjà tout dans le programme on a si donc d'ici là on recevoir parce que ça là juste un voyage et puis donc déjà comme on lance les défis on a donc aussi ces missions na luka ko recontacter pour que tout les gens déjà ya art les gens loi la die sobe to tamolani na kata car na beta babilo ko santeni président seka parce que non c'est que ça président la die sobe muta sek sarabato nga non sexy non c'est que ça y est donc alors bien Jérémy Chabani na kata car le 30 juin na péage à Kasangulu chauffeur a quitté que fout habillé pour biso to katsa na kata car na beta biloko ba danger seka non c'est que ça plus de 5 7 artistes yo na Jérémy so achebino même podium Jérémy beta biloko yo beta biloko match ya makasi match ya makasi pour jouer donc yo boudé Jérémy na boudé té na bien Sadio Mané a ballon d'or bangama bali Sadio Mané a ballon d'or na même temps na ba Cristiano na ba Messi te wa les ballon d'or africain les ballon d'or africain bon ndetse mama bali na beti di donc so si vous na koto na c'est ça veut dire que Jérémy a maintenant à bet la Ligue des Champions yo siko yo te bon place wana o ba Messi ba jouera to changer de combo pour ça bangama ba continent mais non c'est ballon d'or ba ballon wana nyo ça na ba or mais c'est quoi ba compétition peut être différente ba compétition est différent mais pour na bongisa on est bien
nakolo bandeti nako comparer ndeti loni donc nakolo bakara ndeti na mukuse quoi Jérémy Chabani artiste ngape na artiste toujours évoluer pe na même pays ndenge arriva ko convaincre pe ko sepelisa public ngape na arriva ko sala ngo ndenge presta liwa ba podium ngape na arriva ko sala ngo yes ya pas se rozala tozala na problème nini na Congo ya pas se rozala ne soki to se retrouver na même podium zela na sunga si ototonga malembe est-ce que et ça va bien ndenge ba matata vous les a et ça va bien ndenge les musiciens congolaises les artistes comédiens congolaises les humoristes vous avez la difficulté à kondima muto aza plus que yo pouvoir na benge sobe grand awa na ndimete la die sobe grand prêtre ya artiste comédien na mambo sexa na mambo sala batu bien mais voilà baza ba légende na lobby que Jérémy Chabani sala musane bien mais soki moyen ozala kaka aleki ondeti te koleka nde comment on les gars wana nde sikoyo elinga ezala bien to elinga ezala na mwa position bien so ezaki ke na biki lelo oyo eza pasi pona nga na yebana wana ndalinga lekanga mais ndeti koya na nga boti na kota oui combien de personnes ba pepinga ba mboti combien de personnes ba lukina kita na carte kanga ba photo donc koleka wana bon pona yo sikoyo na génération na bino nde boza to benga bino je sais pas bino so 50e génération parce que côté musique comment la côté musique bon bino boza je pense la 6e génération la 3e té bon là je sais pas pour après ba vie otanga ki dikolo wana et ba isobi après ba isobi ba biso bino OK so ne otala vraiment na bino nyonso ba jeune ndenge bozo évoluer nani peno mona rakete lelo na lobby ngai Ibrahim na ya oyo neto simba et puis to maintenir bendele ya imu na Congo na kata Congo déjà mon confrère talaka biso na biso to betaba a outi pe ko balade Camille te félicitations Herman na Missier les jeunes mariés, félicitations. Si vous voyez le fleuve. Le fleuve. Nous sommes battus ngana ye. To kangami pena bo loko mo bo ya danger pour na mboko Congo. Na biso bat bozana difficulté ozana 4000 francs na poche zangi msalo sale. Pour méga ko teka ma bat bo somba méga pour batala biso mbali ya danger. Donc na monara intelligence azara nango courage azara nango possibilité au sala likamu mo boye atezaki difficile comme facile bon esprit wana ya positivité surtout sangani na mutu loye et puis ça poison mboko pour kotala dia parcours dia carrière nae azar artiste oyo azalaki déjà dans le passé la difficulté à tomber na barrière moko ya routine ko exciter batu to public na ko tomber na baka oyo to retrouver pas bandeko ya routine na batbalo bandete lo moins bien té ko ça ndete lo moins bien té quoi ndete déjà avec Herman na mona ba vidéo makamuna sala rezala trop sur le plan éducation makamoko boy talimboka avancement le kamoko boy ko améliorer le moko boy dans na moi ndé mo ya bien vous avez exemple moko boy que ceux qui a continué bongo à bakisi sur beaucoup plus ba effort il y a bien quand on salara et porter vraiment le moins bien pour na Congo donc batlora y déjà surtout sangani pour ba de ba humoriste malonga mais ils ont un festival moko où ils ont organisé dans le mois d'août ils ont un stade des martyrs ils allaient coacher puis manager par moi na ya artiste na biso vidéo le manager le nom m'échappe ouais est-ce que vous avez compté que vous allez parmi ou soit vous allez ba invité
ou soit ozoluka ko recontacter bateau baza sur le plan organisationnel déjà pour que on se faire voir, ou bien yozo bangala nous était à Stade des Martyrs wana ya facilité songa la coach wana omela. Déjà avec le Stade des Martyrs, héritier senga qui est carrière il y a 10 ans pour béton. Héritier bon na tchena nga poto té. Et pourtant notre Google, mais c'est le Google Félix Oisé quoi. À bêta Stade des Martyrs, tout mec qui n'a tourné l'Équateur. Pour monsieur le journaliste au catégoriser dans le niveau moi amitié. Pour na na moi production moi bon niveau Équateur na bêta 2 mois kuna et tout mec qui m'a emboya ba concert misusu na Zalaki vraiment absent dans la ville à Kinshasa. Concert monsieur Google. Il y a monsieur Google. Ah mais bon, oui quand même il y a monsieur Google à Salampiaga. Na ina beta ndega li solo. Oui so tali carrière au monsieur Google a leader. Il est mon côté que leader. Au tali na bané au héritier ou ta leader. Au comprendre que monsieur Google a l'équipe héritier n'a expérience aux leader. Oui. Mais na masola Stade des Martyrs, ils a sens contraire. Voilà. Donc na ina faire comprendre yo ka ke ils ont même sous un bateau yo boulé que sous bateau on a un stade bon ça malonga mais bah ouais un stade en haut même sous mungu ko kauke atali 80 000 à Bangi mais bah biso yo na yeboye na salle pe ma mfali sala même sous liko na ngato grâce à ba fanatique na nga Stade des Martyrs pe na ba activité on a pe na ba ata 10 ou 15 personnes vraiment makambo matata. Chers internautes, binomo bozomona ba jeune bango ba jeune bango vraiment boss yani wenye place oza ba jeune à soutenir bango ma sœur Blandine Nyambunga na France place oza ba jeune à soutenir bango oyo soki ocheli maboko et que ocheli makamo pesi makamo za la décité donc nazo invité bino vraiment bo soutenir artiste aza jeune azobundana lobi soki simbi ako ekozala fier pour na biso que no te to bandaka kutu boye mais tala lelo donc c'est ça ba o nyonso to mona lelo ba grand ezate ke ba utaka na lola mbala moko bouf ba kwena si ba kwemba grand non ba bandaka ka boye ningi bango ba bandi et puis voilà c'est ça artiste Ibrahim. Ouais. Je pense que oza mutu bien que oza jeune mais oza mutu ou quand même oza na ba ambition nini vraiment ozo ko préparer pour la 2024 au sala est-ce que oza déjà un groupe au travail na bango ouais bana mai bazali bana mai bazali déjà to bossa oh yonde leader ngaiti oh c'est vrai ah bon Ibrahim déjà na bana mai tout artiste Nissi à Baston NKB à Baston. Je salue déjà Raphaël Mokelo, Ben Assam Bitambwe. D'ailleurs, tout l'ensemble de recrutement, non recruté déjà. Donc, bateau on a pour ça intégrer groupe Les Aigles d'Ibrahim. Babetarara Ibrahim Kouya 06 na TikTok. Passez le message. Na WhatsApp numéro exact au PESA donc fais ça directement donc plus 243 89 360 535 donc 5 nasuka komeninga na WhatsApp okutana bato ba yamo ba solana ba peso ba directive bato ba lingi ba participer na mamba bien pour mamba bien pendant la 2024 ça pour toi na mutu mo bwana simona biso pe makasi fort maire abeocha ba moyen pendant que Ibrahim 2024 msu pe to bano betaka ba spectacle biso mo pe to yoto signer pata 20 mai 20 mai pe to bengisi pe ba légende biso pe ba danger ba épée participer makambo pe ba mère nani mère ona bon. Déjà honorable je salue double brassard maman Pépito Kila la ka déjà double brassard député national maman ni mama honorable Pépito Kila la dans l'osso ndekete mère dans la kaina yo wana charge afuna yo senga tala mère wana taka ba artiste sko ba ebili moi na Congo ba tout wana baza sko yo a découvrir sko Ibrahim Yaka
yo couvrir campagne nanga sur le plan artistique. Donc au meeting yo ni les awapi au carnaval. Mais apparemment c'est là non. Oui que madame Pépito Kila là c'est vraiment une dame où a paix sa confiance, c'est pas n'importe qui. Au lobby le moro boyeke tant à découvrir yo et puis associé au malamoro couvrir campagne là. Cela veut dire que au savement quelqu'un félicité déjà. Moi je vous félicite parce que c'est madame moi hein? Je la connais très bien. C'est une dame au hasard. Bon, et là peut-être différent ça gagne là noko et ça parce qu'il y a moi aussi. Mais nyoso noko ça là. Oh, porteuse d'espoir. Mère porteuse d'espoir. Vraiment maman où met la place où ça, place où ça. Tu es bien que au côté dans parlement là. Vous avez aux la trotter. Des gars. Vous avez aux la trotter. Et puis voilà. Donc déjà notre manière au loba, mère déjà va assurer mon maman belé puis bien au sein dans mon abisso. Donc tu dis déjà que ta bon na parlement les sous ba ko pesa moi maman loba to ba ko voter moi ba loi o yoko luka pe protéger ba vie artiste. Même soit na canal nanga vie que mère soutenir ba bisso ba jeune boy. A canal nanga ko tala ke et lelo no ke musala atala ki o pesa ke mo bonne humeur. À cause de dossier artiste mais on peut na parlement. Donc na cause la peine d'être na niveau moro boy o bat boze ilanga te mais na nzela na ngaka ka wana likamo pe ko salima pona bato nyonso o bazo évoluer pe na monde na biso nga artiste. Déjà magama bien ekozala pe ekozala en 2024 pour bata bien bazali pe men na biso. Bata bien baza pe men na bino. Tout ba mona ipe ke musala bien. Ah, et ça parti to tonga ramandam. Ani ma pe otonga artiste Ibrahim. Ouais. Gaulois ou Warrior. Ah. Bon. Faut toi assumer. Hypocrisie peut arabiente. On tape ça ba maramba bien ba imer bien. Tout muto ça on ça est bien. Côté peto là ka. Faut taper ça on peut valer. Bon, ils ont moins difficile dans le bana monoko Gaulois to Warrior mais na ozani na facilité quand même. Donc voilà Eglet. Donc Warrior kozanga Warrior ya pasi koza mususu. C'est vrai. Te kozanga pena koza Warrior. Déjà président Fali Poupa du Cap la merveille Aigle suprême Konzi ya musique. Maintenant banga Congo te apona boko tumba Konzi ya musique. Déjà bon séjour na Kinshasa na déjà que na mona déjà repéré ino danger donc kozanga Warrior na éviter les kamwiza so yo déjà tant sur le plan artistique en étant jeune tant aux mona lelo na domaine wana aux mona façon musique na biso zo kende là lelo na Congo aux mona kenda na azo zala en première position na système ndenge zo kende là sur le plan doulé sur le plan vente succès nyonso déjà vous trouvez injuste te tout le monde a besoin de papa nzambe na marambo déjà na réalité à vie courante celui au salisi fait sinon a parlé et ça difficile musique ya mutu mususu les gars fali na belé ko beta on a banzembo ebele ya bien oyo goza capable de recouvrir n'importe quelle fête anniversaire et mariage donc oyo non c'est ça fête so totali artiste asuka oyo auto la biso disque d'or na Congo ya fali so totali musicien oyo beti ba concert ko leka bato nyonso na 2023 na to koti 2024 ba concert ebele pe ya bien o bato pe ba ye c'est fali so totali muto auto mema bato poto ebele pe bazongi mutakimi te c'est fali donc pour nous ça na nga commentaire ebele c'est fali te
Fali nde na minute oyo aza président de la République, il y a un musicien. Oh, mais tant que yo il y a président de la République, il y a un musicien. Alors que vous avez que faire la double danse à Rennes, en France. Vous informez? Président de la République en musique, c'est Fali. Oh, mais là, tout une question. Est-ce que Nzambalola so Nzamba salinga grâce na 2024 na peli pe le roi Fali bien pour bon neti temps ebele on a zwa ki pour on mamba Fali et empêcher ki ngana zwa temps en temps maramususu te bon nga so na informé que leader artiste mboka fait rigola Jésus de Nuance oyo lelo boye yena Fali bagulwa balobi lelo Fali na fere eka reza ya kobanda net na Congo ti États-Unis pourquoi parce que fere azo détrôner maintenant Fali aza sikoyo je sais pas son la deuxième troisième bandela phrase wana pardon lobi pour faire azo détrôner alingi to azo te aza actuellement c'est lui le numéro 1. Azo beta doublé à Didance Arena. Ils ont contenu 8000 places, 8000 places. Bon. C'est-à-dire, abeta 16 000 places. Hein, salle Moro, ils ont 8000 places, mais abeta sur double. Ah. Donc, les bosseux, ils ont été abeti, assaini des rep, atali des batbaye, pour yami balé, abeta. Te, on s'en répété. Donc, azo beta venait ba concert. Mi balé, na 4 places moko. C'est pour point ni bon. Oh. Bon, basali mususu ezate ezaka wana to po yena mukololo kongo ba créer relation sika. Ten ya lobi ke bango ba lobi ke sala wana eza sala sika. Au lieu ba kene na ba yo arena ba corps arena ba na tout ça eza ba salo déjà ba to beta bango ne mutu so ba dévierger. Zela non ba to ba beta to bango ba beta. Te bango normalement on va bêter. Ba salwa na bango na ba bêter te non o ba bêta wa piele ki danger. Bon, vraiment na ba capacité déjà na ba capacité déjà o fallait auto bêta na la défense. Na o bango ba nga ba bêta déjà. Bon, bazo linga ba bêta. Nani azade un avantage. Pour fallait a bêti bango bazo linga ba bêta. Ce qu'on a reno fallait a bêti na eloko bango ba nga ba bêta. Opona ba beti ti o ba linga ba beta nini roleka to sala rande ata ba beti etondi na o fallait a beta ki na no zaka un avantage. Mais bien sûr que you are in au moins na 40 000 places. On est à 40 000 places. On est à 8 000 places. Soit beta ngoni balé ça dit combien? 16 000. Na fallait beta combien? 40 000. Donc so ba beta on ata 4. Adidas a kota na salle a fallu on 5 fois. Donc on a bêti 4 fois jour. Mais le problème n'est que bangonde baza bato liboso siko ya obeta na salle wana ya sika. Baza bato liboso na bovan ba kende ko betango po Fali abetaka o eleki yango. Oh mais babi ke bino ba warrior so pe boza makasi bo ke no toto lango. Biso so to makasi to bando beta sko ba 200 000 ba 400 000 places po ba 40 000 to beta. Boka ba 8 000. Oh, mais bien, bon, 8 000 temps. 40 c'est au coquille. Bon, nanga moi na signalé bino déjà. So botanga ba chiffre bien ba nombre. Avant beaucoup mana 40, il faut bo regarder à 8. Donc ti bino bonga bobeta 8 muninga da beta 40. Parce que ti bino bonga bobeta 40, c'est que ya ba beta ta ba 1 milliard. Et voilà. Pondeti ba sala ba 8 000 wana ba sala il faut ba kabuya ba betango. Pour moni déjà ba fiche ba danser za ke beta nino sa rep. Ah. Donc là wa toujours bon ba beta ba sa rep na bandal. Oui, effectivement Nino il fallait ça choquer ce moment na kati Adidas wana. Na conseil ku tu jeune mukonzi ya bagolwa soki ako zwata initiative ya otinda ta jeune wana mukuse wana orchestre ne. Ilunga. Akenda ta tinda ta yi. Mais ilunga beta batu mikolo ya.
na place à s'intéresser ninga obeta bato lukata ninga ola la ponya moya ata mulai oh bataille wana na F victime a pas si vas moi la bataille finit sa orchestre c'est pas pratique à la comédie bon elle a cadre humour mais en réalité fallait abeta ba 40 calamité arena na bisomo a peso et si là mais ah boke beta ba boke ça ba rap voilà chers internautes, comprenez que là nous sommes avec artiste Ibrahim Kouya bientôt a dit voilà donc artiste beaucoup comme on a biso na suka oza quand même humoriste roti la biso boité ils ont là milliers de téléspectateurs au bazo landa yo puis bazo tala yo na Kin France Télévision ils achètent moi ils ont payé ça makam je pense que nous les gars non bah ça va un plus na carrière et donc si on a 10 non comme on a 11 donc émission qui toko ba condition bien voilà invitation mon réussi n'attend bien à se préparer pour na yawa pour na moni ingénieur le journaliste dit merci beaucoup donc HD Mix au Samusano qui toko déjà na lancé message na tobenge eo national héritier de Vumunzinga les jeunes auto défendre mboka abisika mo boza mo pas si so un esprit te aussi donc au pesi sous ma kasi pas ba vaillant soldat na biso ya FRDC donc bo soutenir bo pesi o esengeli tala ram tabuneli mboka en tout cas mboka pesa na mo koko so et empêcher de tête ça musala maintenant osenga ngamu na biso pe ba Brazzaville to tine bon ba surveiller fleuve ba surveiller aki na maramango siko na limito na moni mo pepa ngo salima koleka ba humoriste ba comédien ba artiste o ba na talent ba o ba yebani ba o ba bundela rapé kolo to me rapé biso pe to réagir to pesa pe moi coup de pouce na ba phare de na biso biso pe to me ko se manifester les a raté ba joueur so ba ba bine to mo ba sepela les a raté ba to misusu biso pe to ba patriote biso pe to ba soldat na ndenge ya domaine na biso otobundela rapé mboka ndeti ba venanga ba ansuluzolo déjà ba na international ba ronsa kukel déjà ba beta ba festival ba biso pe mo to zo rapé ba chance to kepe moi braza to kepe moi wapi to me rapé otombola pe ekolo et ça là moi bien to la ça na mo kilike biso pe ba comédien ba humoriste to zape na bitumba auto bunda et le moyen va faire DC. Vraiment message moi très profond vraiment mais tout kabwana quand même boité tout est-ce que te on les a maladie t'attends mon aura bien temps mais pour ça là on est un peu fierté à président de la DSOB attends on loba mingité mais na loba da alors ibana nyonso ya démocratique du Congo bana RDC bino tu vous allez kuna na province ya Congo Central muibake Ibrahim azali kuya tukubete masolo tukuzala bien tukubeta spectacle ya munene na kati ya Inter Dinkisi donc to ke déjà Inter Dinkisi to ba un spectacle moko wana to beta makambo uzala bien donc na yebisa bino rabo congolais to changer mentalité. Je crois que et ça passe mais et au lac saké faut tout changer pour changement monsieur ya rappel na passe pour tous indépendance to bundat to fait ça ra passe mais to zo ça la bien non ko senga po ça bien te ko tala le seul pays dans le monde République démocratique du Congo to somba mbongo ya moins cher na oya cher vraiment tolérable était si manga bebo manga bien au petit 500 pesos 250 tout ça là bon pour tala tayo mo c'est très profond non somba mbongo ya moins cher na oya cher voilà to za bien te tala mboko to luka dollar ekita mais so va pesi $10 qui changer ko luka côté to eza likolo to changer donc yes c'est quoi voilà donc so va pesi $10 au changer ko luka côté to eza likolo ba mama bo apprendre ko tshaka ma ya fufu belé na bandaku ata ozana rendez-vous na mpaya te za la bien moi fufu là na tango il a sapé ba voisin que papa tika mbongo belé donc voilà chers internautes comprenez que je suis avec artiste Ibrahim. Ouais. Vraiment, binomo beau sentir que talent est ça.
dans là eza et bientôt là à l'obia uzala na Inter Inkis bana Congo central ba billet déjà je pense eza disponible ils ont tekama bosomba déjà artiste na bino zoya akoya ko soutenir akoya ko sekisa bino après Sabino les meilleurs pour Lukaka et puis ning bosala confiance bosala toujours confiance comme na suka je salue mon boss Yannick Wenge là où vous êtes avec toute la famille ma sœur Blandine Ambunga là où vous êtes en France vraiment big salutations à vous là je vois aussi la blonde ma petite sœur là où tu es hein la blonde d'Adamo Amassimo Osomoni donc la blonde déjà on a fait son rendez-vous le 14 février Saint-Valentin 2025 donc fêtons la planète Moussous. Ah petite sœur non. Petite sœur non. On a fait son beau place ça na signalé grand frère on a to lugata Jupiter to lugata Mercure. Ye so linyo o ya pona makona na bandenyo wana fuza millionnaire. Te ye za no ndenge wana yo kanisa te na biga to kende moi exclusion libanda mokili. Tara na bende libanda planète. Voilà. La blonde, ma petite sœur là où tu es, moi c'est à Pembe. Hein, yo salaka force à grand frère na yo. Brigitte, ma petite sœur, bonne guérison place aux arts. Et naebi que nyos vous alla bien. Hein, nyos vous alla bien. Et à mon pasteur, le pasteur Evo Limboko, ce qui lelo bozomona demix azozala toujours en bonne santé, nzamba zobatela toujours parce que tout ça sous encadrement spirituellement, il y a un homme saint, hein, mutumoro bien, non, c'est un pasteur où nzambe vraiment allo la yebi. Ah, le gars pasteur de Limboko. C'est un vrai pasteur. Pasteur de Niles. Je vous salue avec maman Jenny et tous mes petits. Vraiment big salutations à vous, toute la famille. Papa Raphaël, place aux arts. Je vous salue avec toute la famille, grand frère Rigen, maître avocat, Raphaël Ewango, Jordan, Alexis, Mabonda, il y a Parfait, il y a Porcela et toute la famille, Frazi, Monasuka, je vous salue. Déjà, bonjour et bon week-end, Nayo. Maman Moussungi, maman Pepito qui a la Caramone, double brassard, on a un parlement. Déjà, merci, Pebambo Tebele. Pourquoi pas nayo boss héritier Kamalandwa boss a soutenir biso m'tapé ça biso espace à répétition m'ta soutenir biso financièrement moralement pourquoi pas na maman na bébé Caris maman Noëlla Vungila ma mère propre maman biologique maman Chantal Kwamone Kakuya mon papa Philippe mon pasteur mon père spirituel docteur Wens na batu nyonso oyo balati veste na week-end na lelo wanga na pesi bino ba bon week-end donc la président de la République Pédola la veste c'est que mbote ni pe na kati artiste nyonso bosala musala kitoko pour la République démocratique du Congo na obali banda na obaza awa mbote pe bon week-end na bino spécialement mbota suka na suksa pa na mona rende sko humoriste vena abu kechwa ya mbo vena abu kechwa ya mbo la lela ya trop ba mbote belé barigo kin boyimine to sola ki donc kitoko maras Fali pour pas dire la merveille. Et c'est ici qu'on met fin à notre émission. Merci beaucoup et à la prochaine. Ciao, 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 ciao. Balobi Kin France Télévision Nemakam. Osa bezuta ba film bien. Ota la émission bien. Kin France Télévision Nemakam. Jeune Moroya Kanda. Aïe aïe aïe. Balobi soto lo ba minte. Salande Makam. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV et pas Yannick Wenge Yannick Wenge Béton. Doit s'abonner kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo zonge pas ba congolais. Nous avons la personne mon master mo sala na émission program. Yannick Wenge Yannick Wenge Yonde Makam. Kin France Télévision Nemakam. Salande Makam.